Na combat de temps appelle mon sang to continue la deuxième partie oyo to ka basama ngomba pe to kopesa na kambote. Kimbangiste oye. Kimbangiste oye. Kimbangiste oye. L'histoire du monde Église universelle. Bajen oye. Bajen oye. Bajen oye. Merci Bajen Yelo ezali mukona biso esenge na biso tozana esengo. Yambo toleka na sangwa lingomba pe kopesa na mbote to komeke pe ko rappeler ma moke histoire pour les deux journée ya Bajen mingi tozana kati sika oyo Bajen ebele to yebi histoire te to retourna pourquoi les deux date ya 4 août pourquoi epesa ma pa Bajen makambo nini elekaki na mokolo ya 4 août et ça très important et pas na biso Bajen toyebaka histoire ya lingomba na biso. Donc pour la tina ya point liboso ya vision nde papa Mfuma Longo yebisaki biso eloko nini elekaki na mokolo wana le 4 août 1951 nde alobaki ete amonaki papa Simo Kimbangu tata na ye abimelaki ye pe alakisaki ye Bajen na kati ya vallée. Ndenge na lobi eza selon histoire de l'église Kimbangiste balobi eza papa amonaki vision que papa Simo Kimbangu azopesa ye mosala nde papa Mfuma Longo kobanga esalaki ye nde papa Simo Kimbangu ayebisaki ye kobanga te etala kuna alakisi na vallée et na kati ya vallée wana amonaki bajene ebele bazali na se alobi bajene wana moi na se kuna bango nde moto kosala na bango nde mokotonga na bango lingomba na mokolo ezali koya. Donc wana ezali selon histoire ya église Kimbangiste ndenge elobeli biso na ntina ya date wa le 4 août esalamaki le 4 août 1951. Tokopesa mwa moke précision na mokolo yango na 1951 toyebi ete na ntango wana le 4 août 1951 histoire église ezolakisa biso ete papa Simo Kimbangu azalaki na prison na mboka Lubumbashi pe papa Diangenda Kontima le 4 août 1951 azalaki na mboka ya Kananga tango wana balobenga ngo Lulwabo papa Diangenda sekretuvaki na Kananga esika abandaki kosala. Donc toko comprendre papa Simo Kimbangu na Lubumbashi papa Diangenda Kontima na Kananga et papa Diangenda alobi na biso ete papa Simo Kimbangu abimelaki ye alakisaki ye Bajen. Donc biso Bajen to comprendre eloko nini elekaki na kati sika na papa Simo Kimbangu ayalaki na ndenge nini pe basolaki na ndenge nini na kanisi biso noso tozali ko comprendre événement oyo nini elekaki na mokolo wana ya le 4 août pamba te papa Simo Kimbangu atiki biso le 12 octobre 1951. Donc le 4 août azalaki na kati ya prison. Donc mo mokiwana éclaircissement pour na Bajen toyebaka histoire ya église na biso. Point ya mibale ezali point ya kufa ya le 4 août wana toyebi yango mama Mfuma Longo mama bibi akendaki kobota papa Mfuma Longo akompanyaki na hôpital tango akomi na hôpital papa Mfuma Longo atiki ye papa Mfuma Longo azalaki na mosala azongaki na bureau po ete akende kokontinue mosala na ye papa Mfuma Longo alobi tango avandi na bureau journée mobimba abandaki kozela ke hôpital ebenga ye eyebisa ye ke non mwasi na ye oye kotika awa aboti pe papa Mfuma Longo azelaki appel ya hôpital pe hôpital ebengaki ete pe amonaki non tikete nazonga na hôpital nakende kotala mwasi nanga na tikete na hôpital makambo nini ezali kolinga kuna aboti to aboti te papa Mfuma Longo azoki nzela akendaki tina hôpital esika mama bibi azalaki tango akomi na hôpital assistant ya liboso tango amoni papa Mfuma Longo azwi bango kobanga azwi kobanga abanda koya koyamba papa Mfuma Longo mais koyamba wana koya vers papa Mfuma Longo ezali koyamba koya mawa po ayebaki déjà que non makambo ezali kotambola bien te esika mama mvete bibi azalaki pe papa Mfuma Longo akomi na hôpital atuni mama ndenge nini aboti oui bayebisi oui mama aboti bopesa mwana mama aboti mwana mwasi balakisi ye mwana batuli bongo mama aza wapi ba infirmière bayebisi babi ete mama abotaki
asalaki hémorragie tokoki kokanga yango te mpe mama akufaki mama bibi mvete na 1951 mama akufaki na hôpital ntango akenda kobota mama Christine Diangenda oyo azali na biso na mboka ya France mama akufi et papa Diangenda alobi ok lokola mama akufi na moni mwana kasi bopesanga mpe permission nakende komona nzoto ya mwasi na ngai mpe ba infirmière bazali kolanda ba sœur bazali ko l'hôpital ba boyaki kopesa papa Fumalongo nzela po ete akokotala nzoto ya mama bibi asengi bango baboyi mpe papa Fumalongo azwaki nzela ye moko akeiti na morgue esika nzoto ya mama mvete bibi ezalaki ntango akoti na kati ya esika batiaki bibi esika batiaka bibembe akutaki bakor misato akutaki banzoto misato bango misato bazalaki bana basi bazali ba mama et nzoto ya mama bibi ezalaki na katikati bazipaki bango nyonso dra tina mutu donc ntango okomi moyen omona elongi ezalaki te mpe papa Fumalongo bon par respect abi abeti asali liboso libondeli ntango asali libondeli e tata nzambe ainspiré ye alakisi ete nzoto ya mama bibi mpe afongoli oyo ya katikati azali na katikati mpe amonaki elongi ya mama mvete bibi e mbala moko papa Fumalongo asali libondeli ndenge ye moko alobaki atuti libondeli oyo tata nzambe ayokelaki ye mpe mama mvete bibi alamukaki mpe azwi mama mvete bibi azipie bilamba babandi kobima papa Fumalongo azalaki liboso e mama bibi azalaki na nsima na ye abandi kolanda ye ntango bakomi esika batikaki bainfirmière nyonso bazalaki wana bakimi mpo bamoni somo ndenge nini moto oyo akende kobota akufi totie na morgue e moto oyo aye akoti alongoli na liwa mpe azonga atele biso abandi kotambola eza impossible nde bainfirmière bazwi telefone babengi mokonzi esika papa Fumalongo abandi kosala bayebisi botala moto na bino makambo ya kosala awa mwasi toyebisi bino ke mwasi na ye akufi ye akomi awawa aye kosekosa mwasi na ye mpe bakonzi na ntango wana babi ete bobomba sekre boyebisa bato te pamba te soki bolobi biso makambo na biso nyonso ekobeba donc en bref yango nde histoire esalamaki na mokolo ya le 4 août 1951 donc mama mvete bibi akufaki mpe papa Fumalongo akendaki kolongola ye na liwa mpe ezali mbotama ya mama Christine Diangenda donc na mokolo yango nde epesameli biso bagene tozalaki na biso tozalaki eloko pamba tozalaki mikuwa nzambe apesi biso chance apesi biso mosuni apesi biso nzoto lelo tobengami bagene e nzambe nde moto aponaki biso po ete tozala na esika oyo tosala na ye mosala elongo donc bagene na mokolo mwa lelo tozali bagene oyo papa Fumalongo aponaki oyo papa Fumalongo amonaki na vale po ete akoka kosala na ye mosala elongo na yango bagene tolanda ndakisa ya papa Fumalongo tobosana te makambo papa Fumalongo azali kosenga biso tosala toyokisa papa Fumalongo soni te bagene pamba te papa Fumalongo soki andimaki kosala mosala ya tata na ye pamba te amonaki kete bagene oyo bakosala na ye atiaki espoir na ye mpa na biso amonaki ete bagene bazali oyo bakosoutenir ye na mosala ya papa Simon Kimbangu yango wana papa Fumalongo andimaki ete libomba oyo etongama na yango na mokuse histoire elekaki na le 4 août 1951 toleki na basango ya lingomba Kimbangiste oye bagene oye bagene oye na kombo ya tata mwa Paul Mosantu communiqué ya liboso tozali na yango ezali communiqué ya mariage toyebi ete tozali na mariage ya ndeko na biso papa na biso papa Nono Ndinga azokende kobala na Kinshasa mariage ekozala le 31 octobre papa Nono Ndinga ye akobala na mama Esther Ndelela ya Kinshasa ye azali choriste ya Jiteki Mokoto tokoleka sikoyo na kopesa na mbote tosengi bandeko na biso bamusicien baakompagne biso Kimbangiste oye Kimbangiste oye Kimbangiste oye espoir du monde de l'église.
tosengi na batata pe ba mama biso nyonso na kasa ngomba oyo to telema à part bambuta s'il vous plaît to telema to pesa na mbote. Bajeni oye! Tika to pesa na mbote na kombo ya tata mwa Mosantu na kombo ya tata ya mwana pe molimo Mosantu. Merci. Toko senga na mama pasteur na biso ako botelema pote biso bana na toko pesa mbote. Pesa mama na biso mbote na kombo ya tata Paul Mosantu na kombo ya tata ya mwana pe tata Paul Mosantu. Ndio tosengi na mama pasteur ale karibu suko ta continuer programme.